Bote na balani nyonso ya tokomi wapi na lobi na bino epenge Fofana o abino na talaka sengo komona trésor zozolo na caméra Diema Kesila na caméra lobi tozaki na Assemblée nationale na trésor zozolo na mona mboka Eliezer na assistant Pierre assistant mona mboka Eliezer komona lolenge ba député basangani pona esengeli élection et salama 2023 banani balingi élection et salama te bato babundisa ki batelo banani oyo bazo réclamer vérité des îles ceux qui bolingi penda ke bozwa ibonga toke élection en 2023 sans condition bokonzi mboka fongoli motema yango lobi ngai nazalaki na plénière trésor zozo azalaki na plénière image yango wana ndenge lobi keno yango tozongeli docteur Kabi force likolo ya force nini ezosala toujours docteur Kabi azala na mekiye na bouger mwana mboka Eliezer a tout ani na ye deux fois nana réclamé mais ko benga ngai te ko benga mwana mboka Eliezer te lolengo yaki awa benga docteur Kabi yo moko bosolo télévision eza radio tout mwana mboka Eliezer ayambi deux fois nana réclamé nana bengi nana luki docteur Kabi yango nga na zongeli totuna docteur Kabi secret na yozani chaque jour bato bazoya awa ozobikisa bango mais docteur Kabi azapenza beti asekisaka bibembete oyo esengeli asalaka mpe na bokasi ya nzambe mwa mboka docteur Kabi mbote mbote epenge Fofana mbote bond mbote ndeko na bino aza na bilede zolozolo soki yo te ni mobulo ya Philippe Manix Kimbolo nde asalaka c'est ça réalisateur vraiment Manix Kimbolo et puis merci le PDG député national avant quand il boss de Kozonga ce matin merci na Didier Kiko les autres personnes n'ont pas vraiment esengoza makasi ndeko nanga okoyo ko réclamer nini yango nde na yebisaka bino boye ndeko nangai soki eza makambo ya santé benga grand maison soki omoni mutu abengi yo ndeko lobake abengi yo na sens que te personne ne me docteur Kabe mais makambo ya santé soki adinga yebiso makambo ya santé benga ye moko félicitations kozande ko moko abenga kinga na États-Unis alobi ke me na bengi Fofana je bisa que contrôler numéro docteur Kabe za place solo na yenga na zala makambo nanga ya communication na zo sala soki za makambo ya santé benga ye moko moko c'est ça benga yo 4 fois numéro docteur Kabe zo benga ye moko c'est ça akoya merci ndeko nanga Fofana c'est parce que yambaki c'est ça abengi alobi que non na sepeli pe na ndeko wana merci et puis tala ndeko nangai ndeko na yo ye wana pona tumeur cérébrale cancer ya motu mais ye wana na maison na yo la lobby ayaki awo ye wana zaka avec témoignage oyo na kati ya maison na yo papa na ngai na lobby boye témoignage wana eza na kati ya grand maison oyambaki yende ngini kwa koma niveau hotel ayaki na zaka na mwasi na ye ndi aonde na ibisa bango yaka nano avant tokutana na yo soki ba détecter za tumeur cérébrale oza na cancer du côlon ou ya ba intestin benga grand maison yaka avant okende kolekisana batante bane bembete oh mais ebembeza ke okolekisa batana yo wana le okolenga na ebembao ere wana na ebisaka batu ya bongo koyate na sens na lobaka bongo maladie incurable en général sauf la mort na yebeliti nga na zolo tala papa wana ayoki alobike te ba détecter que naza na kyste na mutu naza na tumeur moko na niveau ya cérébral c'est ça aye mwasi na yakangeke na maboko baye na ye papa na ye kosukisa yo ya solo na yo kaka mais na lingina simba nanu yo merci eza baton de Moïse mokili ya zambe mokili docteur Kabete zambe ndeko atikali biloko nyonso ti na mokili docteur Kabe ndeko kito yo bashangaka ngo te docteur Kabe ayambi papa oyo awa atraité ye pe ye moko andimi kopanza sang koleka pe na télévision ezalaka na makasi te c'est ça odomusu azalaka abiki alobi na lingi na lobo
yango na sengi bolanda témoignage bien bolanda nini témoignage bolanda na problème ya kyste au niveau ya mutu au niveau cérébral ya solo ndeko tumeur cérébrale sikoyo tumeur cérébrale yango yeba ndeni keza tumeur cérébrale banda osala ondenge nini ba effet nango ezalaki nini ebandaki ngai misu namona misu flou donc nazomona pena bien te misu flou nakie na Saint-Joseph batindi nga na HJ pour bakanga nga nakota scanner c'est par là nde bayako découvrir que ezaka problème misu kuna pa maté misu ke komboye eloko ezosala problème eza problème ya tumeur cérébrale nayaki na bakyste na bacliché na nga nyonso toa et pas docteur Kabe ntango nalakisi ye apesi nga kisi alobi na nga nasala 5 jours c'est-à-dire après komela kisi depuis mardi toyaki nde rendez-vous eza lelo maintenant moi ba flou nyonso tout. Papa, malade yango nanu avant oya awa et pas docteur Kabe. Osala ka ba sanza boni to pe ba mbula boni na malade wana. Osala nango 7 mois. Na 7 mois wana ozoka ba effet ozolo bana. Misu ozomona te flou ozo nini? Flou makasi. Kaka flou bien ezaki na banda osala osusu ezole bisanzo to bien ezali ndenge. Non, bisu les aipinda flou makasi. Misu kaka. Siko tango oye awa pas docteur na mikolo mike. Mikolo boni na no sale pas docteur Kabe. Bon, na ki mardi passé. L'autre quoi bani 6e jour hein 6e jour parce qu'on a 6e jour kisi oyo omeli awa oyo kindenge ni par rapport à ningo saki boso bon kisi na meli na moni ba flou wana ekiti na comme komeka pe kotala l'heure na montre et puis na butu nezaki na moi passe pona kwa kotambola suite ya flou wana comme kotambola nganga moko na butu. Papa Makambolo ba za solo to ezali solo mutu mususu zo beta. Quand moko gayo en personne mutu za malade leb na zolo. Ezate ke mutu mususu aye ko na place na ngai. Ngai nga moko na yaki awa. Docteur Kabe. Na o nyoso sala ko. Na moni place au papa mutu mafuta te. Na to mona ka ba congolais bazobika. Ba malien bazobika. Ba nigérien bazobika. Au comité na poste eza esika na biso ya l'état congolais asali pona kusunga bato libanda poste na biso pe eyebi yo ke otindaka bakisi otindaka bukoko na biso osaka publicité ya drapeau na biso secret na yo eza nini mais laissez na répondre déjà secret ya grand maison eza vérité na yebisaka bino bato wana tala nanu soko moni batie mutu nani mosaïque yebake mutu wana akozala musala ya nzambe ou bien mwasi ya musala ya nzambe alors que docteur il faut na dénoncer mais simba nano sino soki na lobi bongo batali biso bato bakoya kokemaka te bango mpe basalaka bomende nini basali bango bongo réponse yango wana soki batie mosaïque ya mibale vérité na biso nde ezosalaka il faut to continuer eza bitumba bato wana botala bango bien baza ba responsable nani akondima mpona kodénoncer message okopesa nini et puis nayebisaka bato boye tala papa ye wana aza kometala drépanocytose mpona mwana na ye alobi na kodénoncer message ndeko bengele mwana mwasi moko aza libanda wana alingaka ayaki azalaki ebembe kombo na ye mulala na mbote na aza jour akanga esengo bato balandanga na télévision bayebaka no makambo tosalaki eza ya solo eske eza ya solo mpenza awa oyaki kosala nini ezalaki wenze soki mpo ye wenze okopona elamba to okende kosala wenze ya tomate to ya musuni to ya mbisi nalingi nayeba awa oyayelaki nini mpe eloko nini olingi otalisa bato banzalaki pete kozanga elamba to kozanga sapato me yo découvrir esika batekaka sapato to elamba baya palanga bakozwa baya pa docteur Kabe bakozwa lobiko ndenge nazwi lobiko oza pena mama ozokonfirme biso
nazo confirmer bino po nazalaki mutu akokufa kobela na nga de babandi kobela le 20 janvier ti fin mars nale na problème basalaki nga opération miomba basalaki nga compliqué ki ngai singama ekatana nga na matrice esengi nga cancer na gauche na nga nazalaki na makila na droite na nga nazalaki na tofina naliaka te nasalaka eloko moko te ata moi makasi bokanga bafenetre bokangi baporte na olenga na malili bokokitelanga kombele biloko na akoka kolia te mais jour nayaki pas docteur Kabe nayaki j'espère ezalaki le 17 mars docteur apesingaki si le 17 wana namelaka yango te mpo na nomela bakalma nde bande kosalanga mpasi nalalaka te libulu le 17 na ntongo mobali nanga tokisenga dongo oyo apesaki nazwi ka verre mokie kakisa mokie na meli nayoki kaka tofina epasuki nga place opération basalaki nga jour tofina ebimaki na makila jour nga naliaki fufu fièvre ekenda nyonso tu yanga ekenda na lelo nde omoni na telemi nazoki kolata elamba mpo na kisi wana oyo docteur Kabe apesaki nga na melaki lobi kutu nakutana docteur alobaki abandela yango opération amoni nga na expliqué ndenge ebimi na docteur wana azokamwa azondima te kezanga nga alobi ya ezanga azondima lobi ya lobi ngai nosolola nde lobi tokutani na mitrai na popo nga avani na njili na quartier 1 bapi ebimanga ntina se na biso basi eza ya solo atetanga nazalaki na nga nakende no bakatanga matrice na batrompe nakende Saint Joseph obie nake mama yemo po bakatanga matrice makambo nazoloba eza ya solo na obakisa eloko te mpona apesingi eloko te mpona saa commentaire ozalaki na malade oyo ozoloba oyo ezali na kati na mais lelo eza lisusu te okoloba nini na bato nyonso oyo bazolinga bayeba esika yo bikeli bon conseil na kopesa bandeko oyo bazaki bazobitumisa na maladi onga azali na cancer ya matrice place akokimeleza tolokendokende ozoka bapota oyo soki koyeba kutu nde nazokaki pota te baya pa docteur Kabe na mokolo moko azwa lobiko soki aza na kondima na ye aye azwi lobiko na ye mokolo moko nde tinga nazwaki lobiko na mokolo moko na mielaki nde place nalobaka nazo na docteur Kabe alobaka soki omoni na mosala nyonso soki témoignage eza te tika na yo témoignage ya boye yango nde naza na mposa kolobisa docteur Kabe mingi te naza na besoin kozwa makambo ya boye ngai nasali yango commentaire yango nalobaki na bino avant nakende mikila poto esengi na défendre mboka na nga Congo yango na misika afuni nakozala na sankuru mpo nga moko namona élection ya bagouverneur lolenge bakosala yango lolenge badéputé provinciaux oyo bazangi assemblée oyo même gouverneur azangi ndako ya kolala sankuru ezangi nzela ezangi hôpital ezangi développement yo moto ozovote zwa conscience yo député provincial eteka bana sankuru eza wapi yango na kosenga na bato tout baza derrière mwana mboka docteur Kabe nzambe abatela bango bakontinue kosala mosala mpo yango nde lobiko oyo ezoya docteur Kabe mpe asimba mosala na ye makasi merci na mwana mboka Eliezer mpo ye moto abimisa biso docteur Kabe oyo bato lelo tout babénéficie docteur Kabe eza na ta kolobisa yo ebele te fe olobisaka yo moke mais œuvre na yo nde elobaka ebele okobakisa nini maloba eza kaka moko mpona koyebisa bato nde nayebisaka bino maladie incurable en général sauf la mort muto kokufa mokili eza ya nzambe yakana seguse bibembe eza message ya lukuta il faut témoignage esala mosala nayaki mpona problème ya santé cycle énergie nga makasi vraiment nakomi na niveau ya 400 depuis nakompa docteur Kabe vraiment nazwi solution nayaki na mawa me kozonga na ngai naja toujours vraiment na esengo sucre koma na ba 400 mais sikoyo natali na ntongo awa 110 vraiment nasepeli makasi so ntango banda okoma na ba 400 wana banda ozwa bakisi te to nde nakomi ya kozwa traitement mundele mana mwana epa mundele solution ezomaki te nde nayaki na centre ya docteur Kabe nde nazwi solution
mais au sein na ngo bambula bono ça dika 2 jours ya sukali ou bien et tout ici na mikolebele mikolebele ba sanza bambula oui mais siko vraiment na su pena résultat bien pas docteur Kabé yoka sama musique za passe mais preuve nini ngo zoloba et pas docteur Kabo zoloba bongo parce que maloba za maloba pesio bien eza ba otalisi masukali maloba o muto yo 40 lokola ba che mais comment se place pas emo docteur Kabé kutana na ye solution comment vous a solution malamu foma eloko ememi ngai awa na cadre ya mwana na nga moko azalaki anemi me banda na ye awa nazwi kisi mbala liboso ya mibale namoni changement azalaki pembe me osentir ke nzoto na ye eyindi donc makila pende ezongi yo moko ozotala mwana ozomona ke non achange totalement nayebisi yo changement total ata sali fièvre makila kuna kutu eza te nayeba docteur Kabé basaki une opération depuis le 20 janvier complication zoka nde singa na kati ya matrice ekata na ngai naye kokende échographie bayebisi nga gauche na ngai makila esali babulbul droite na ngai batofina esangani po basala nga susu deuxième opération deuxième opération on a eu une facilité frère tozalaka na elandelanga bapriere alobi te tokokende pa docteur Kabé osala nini oke kuna bati mpe bandela opération ezala liwana yo oke kuna eza te toke pa docteur Kabé lobi nango mpe na to nazalaki soki ntongo etani nazelelaka motu mpasi fièvre moi makasi nga fo bokanga bafenetre bokanga ndako mpo nayoka kaka malili nayoka kaka libumu eswakanga awa nzoka nde tofina moto asalanga opération ata naki asalanga eloko tasimbanga te naye kokende pa ya docteur Kabé c'était le 17 mars naye kokende pa docteur Kabé abinanga loko bapesaki yo bakalma oyo nayesenga bia papa nayekika mpona consultation naza na mbongo te me mbongo naza nanga tuningo oza na pame abi moke naza nango abi te nakoti kokufa te pesanga moke oza nango azwi kisi na molanga 1 litre demi apesinga alobi toye na ndako lokola omelaka omeli kalma ya mondele lelo komela kisi oyo te melango lobi nalamuka 5h30 mbali nanga tokiseli ngai dongo na lie nazwi kaka verre ya kisi wana na 5h40 na meli bandeko na ngai ntango na meli kisi wana na 5h40 tokomi kaka 5h50 na moni awa place evimbaki lokola kitalatala natala kaka echauffe komi moto natala kaka boye yango moko etokoki nataba etofina solo kokimanga esangana na makila ezobima donc solo okosupporte te koma chocolat bulbul ezobima na nzoto na ngai ezobimanga ntina se na biso basi bandeko tofina na mai ezobimanga na makila ezobimanga na se depuis le janvier ebimaka nga kaka na se na biso basi tofina ntango nayebi pa docteur Kabé apesinga kisi nde ye ekotobolanga na likolo ka na place asalaki opération lelo nde naoloba mpe boye po ntango oyo batofine banaye kobima ekauki nango même jour namelaki kisi wana le même jour fièvre ezalaki lisusu te mutu mpasi ezali so te molibumu ezalaki nakomi kolia naliaka te nga banaye kotala nga na kokufa erima mobali nanga soki na ye nalali aokengelanga omwanga na sutuki nga otalanga nokasi nakufi nalobi ya mama epeselio ya témoignage ozokopesa oyo eza ya makambo bandeko bele baza kotala yo bakoloba kolie mbongo mpo oloba makambo ozokoloba eza maladi na yo te leki nanga aza libanda témoin nanga walandinga propre aza libanda tokobenga ye esengeli apesa biso maloba mpo bato bakondima te mama est-ce que yo za témoin est-ce que ozala témoin na ye ou bien eza kope bosali bolie mbongo mpo bopesa botanga maladi makasi boye ozokoboma bato eza grâce na nzambe ya docteur Kabé asali ke eya nanga bika na place oyo tozalaki sur te po hôpital osalaki opération balobaki na biso opesa biso papier ya transfert toke na mama yembo baki opéré lisusu opération ya 2 mois pas même 3 mois donc ezalaki étrange comment malade otolongola moto pas même 3 mois ezonga lisusu biso olobi te tokemeka nzambe ya docteur Kabé totala likambo bakata ye batron babota su te
mais tu n'es pas docteur Kabe, en tout cas, ça va. Si on va casser sous matrice, on va casser matrice, va casser pétrolité, quand on est là, docteur Kabe, donc on moi. Le Meminga a une malade, na malade depuis 2017. Donc, na Seyaka, makila so na keba hôpital combien on a la quotidien, bana ba espoir ezalaki souté. Moto ko te weza mbai na ngaba na ngaba ebi ke mama na biso ko na niveau moko ko do ezala na moto na yaki awa donc maïle ezalaki souté na zo seye na sali 60 jours na seye makila donc passe na passe. Na yeko koma awa na koma lundi mardi na bandiki sina mande na joaki jour jeudi na ye vendredi donc ata litanga makile zate eloko te donc nazongi siko normal. Maman Marambolo beza solo après 60 jours de séjour. Oui, ah au salika du colonique. Na sali 4 jours mutaposite dans exact na vérité on a lobby et outi na njoto na nga moko mutu na zo témoigner. Maman, est-ce que o eza makambo kana docteur ta pression bongo o pesa témoignage? Lo côté na yebi kutu mutu ngote na banabe kotala kana TV na banabe kondima makambo ngote mais moi nanga mwasi aye koloba mi mama tokena na okende pe ko vérifier ko totala kina TV tokende ta ko mikala nzambe wana o ya docteur Kabe na ye kondima na nga papa ena biki nini ememio awa petoza wapi en tout cas papa awa eza Moïse oyo tozoka na TV yaka omona yango eza ya kotambeli te eza ya bonganga te maloba sukali ebele boye eza nde ya komela un mois kutu na nakokisi te nga mutu na telemi nazolia nazomela nazotambola nini ezalaki kotungisa o nano papa bakiste balongola mbula na mbula ya turo kiste lisunake na échographie kiste nazoyeba te kiste yango soki bazobamba na nzoto soki ndenge nini soki nzoto mobima na botama na kiste naboyi moye baperenga eza te naye kotoya Moïse ye nde suka namoni deuxième nzambe na ngai mama suka yango na sens nini nzambe alakisi ye mayele ya kosalisa biso alakisi ye mayele ya kobikisa biso teke yo obiki ndenge ozana nabiki nakomi kolia bien obiki nano na ndenge nini yo lobiki seza na kati obiki ndenge nini nabiki po un mwana nekoki te ngai mutu biloko nga namona kata nzoto na nga na namona ngo te nini yango omoni mama zala clair bato ba comprendre po etondi nga tofina ya solo ebimi tofina ebimi oh siko tango ebimi siko yo yo kindenge nini na kati en tout cas nakoyaki pena émotion ya solo tant na ko répondre na mone na tala boye na kokite c'est que biloko ngonde bana opesa opasi makasi tofina na tofina lingama lokola ndenge tobotaka ya solo siko opasi wana umeli nango ba pasi oyo na umeli na yango lelo na beti 12 ans bana ba pera ngai ya solo ozaka na pasi wana na nazaka kana pasi na nzoto na sala na pasi wana na ke na bopital na bopital na biso kankokolo bazoyebisa ngai mela kalima kisi na omela lokola nde poison na nzoto siko la biloko wana ebimi na kati donc ma pasi wana nyonso ekei ou bien de nini pas Cécile papa pas Cécile c'est que ndingo za wala bien naza bien na kokima pe mbango oh mama 12 ans yango 12 ans na nde nini yango biloko 12 ans ya kobima kamba amobo na kokima mbango ndenge naza awa papa nini oye kosala awa et pas docteur Kabe ngai awa nazalaki na maladie ya glycémie donc glycémie nde kotungisa makasi makolo evimbaki ngai nzoto pene ezalaki ya kokonda makasi ya solo mais banda nayebi docteur Kabe changement ekoti santé ekoti ebandi kozonga makasi makolo ekonda evimbaki nga ekiti mbala moko donc séance kutu nani esili te mais nazomona changement makasi ya makasi penza changement ozomona ngo ndenge nini c'est que ntango ozalaki avant oya ezalaki ndenge nini avant naya ezalaki somo kotoka pamba avant naya makolo pasi lodo makolo evimbaki nga penza lokola nzoko ya solo nzoto ezalaki ya kokonda makasi mais naye awa namoni mpena changement ebandi kokota ya makasi wana siko suka le mataka oti bakombe boye suka le matanga ntina ba 900 indi na minute oyo ezekitaka kaka ya solo ekomi na 130
nini oye koteka awa et pas docteur Kabe na ye koteka eloko te na ye po santé makolo balaki kotungisa ngai makasi ntango na ye awa nazwi mpe batraitement bipai mosusu me namonaki changement makasi te ntango na ye awa balobi eza arthrose apesi ngai bakisi en tout cas changement ezali namoni mpenza guérison ezokende na te changement na ndenge nini mama arthrose yango ebanda osala o ndenge nini arthrose yango ezali kosala ngai pasi kotambola pasi kobwate makasi donc kotambolaka ya pasi nazobi meme na générale nazolata babande nakangaka na makolo me sikoyo nakoma kotambola nakanga so bandi te nata apele so générale te eza na ndako obandi kamba moko traitement ato ozwa deya bisika te nazwa batraitement ebele papa nazwa malade yango mpe oumela ye nango naumeli nango mosusu bakatanga mpe banjoloko mais namona changement te esali bambula boni malade papa bambula ebele moyena eloba te bambula eleki ebele ya solo siko est-ce que makambo ozokoloba eza vraiment mambo ya solo to eza masolo na docteur Kabe apesa mbongo opesa témoignage nga nayebi docteur Kabe te mais bato baondima oloba façon ozolobela yango eza ondire eza bato bayokani ndenge ezalaka mobali na ngai na mwana na ngai ya mobali bato ndenge kaka totalaka na télévision nde babi mama oyo traitement ya suki eza na docteur Kabe soko biki te tokobimisa lisusu mbongo te nde koya na yaki apa docteur Kabe mosala nyonso il faut témoignage en tant que généraliste professionnel en médecine naturelle nazo dénoncer bongo nazoyoka ta eloko moko te nango yokobangela yango te nete nani pardon papa benga mama moko kombo na ye mama afumba aza motetela amotetela afumba mama lokombolo so ekotetela dima ole ekotetela epenge Fofana mbili akambo asala milana totia ekomeli emeteka te kosala kashi te kosala aventure bonyama moko tana weme ombutia milane atoweni one nde kosala kashi nde hasaki ato yakokembitali anange so tie watetela watatoko we akokembita lambonge na labe tetala otetela da comité kaso parce que kanga shwangelo waye na vombo saka kechu bombo saka oloko mbosaka kachi tukuche koshonoka la meleka ngabu apita dibu me onyone ndeko olubambende mboyendela kamwango makao mboyendelani akokembita le anange so chewa mama ya so chewa kabie so che watata ile bula faranga ya cholewa asungu batonde moye le ato d'abord masake oko muchami akokembita la to watata ko la yote anange michewa tetela ngane mite dimilaka ila himoka re lui docteur Kabe mais la kacha ndi basalande imilamboka dimila ya dimena la yangana kama ya la katika mbulaka idi kunjoko kanga dimi ko wonyone la dikunju de ko plan le ko dimena akachi wa kisuwa we kunda to sakeka uhono wano sika kwa sungu na sofa owaye kele baki okodimi okolo ba yalingala zakolo botite mwana oyoza mutetela mwana zoyoka mazoko lo batetela oyikoloba eloko yemekiwa ba docteur oyebaki Kabe nini ngana yebaki docteur Kabe na télévision tovani na bana na komi kaka komi sopela mai likolo ya kiti ya divan mai ya malili na congélateur bazwa ko sopela ngai nde tovandi tomoni docteur abimi na télévision bon bana mususu alobi tokende kaka na poma tete mususu alobi te tokende kaka pa docteur Kabe mais na yake pa docteur Kabe na zwi lobiko lolenge nazalaki naza ndenge wana lisusu te na yaki libumu na ngai ezalaki neti moto azemi tellement nazalaki na problème na rein sikoyo naza libumu na ngai ekomi plan nazalaki kolia te naliaka nazalaki komema kilo te nazomema kilo nakomi bien. Merci télévision ezangonga Richard Pangi fils Londola tango docteur Kabe abelelaka makambo bare tango lobela cancer du sang cancer à matrice toma konde ba makambo ngoza yango mutu alobaka likambo ya yebi ngana ebika ko communiquer yango na remesa toujours mon mboka Eliezer parce que a formanga na tout sur le plan politique na ebika communiquer sur le plan marketing na ebika communiquer nyonso oyo koyelanga na communiquer sur ça
mais pour oyeba qualité nanga faut ya koluka ngai docteur Kabi message na yo ya suka eza message ya suka eza boye tambola suka osukisa ngai osukisi ngai ngape nasukisi yo boyoki insuffisance rénale na mwana mboka epenge fofana na monoko ya mboka atuni mama alobi ke oyo ezalaka esika ya tembe boyoki mutete na ndima mutu pamba te c'est ça nalobi boye en tant que grande maison esika nyonso tout oyo banzete ezali ezo représenter grande maison en tant que temple international ezala na poto bazana banzete ezo représenter ngai wana eza baambassadeur na ngai yango nalobi boye calcul rénal ngai nalobi oza na problème ya calcul rénal côté ya voie rénal nalobi babanga côté ya voie rénal sukisa ngai nanu naboye nalobi namoni ndeko moko nayebisaki ayaki alobi ke nayoki communication moko bosali na ndeko elezer émission wana papa ngai makambo ya calcul rénal ebandi elo te babombarde bacalcule na nga eloko moko esimbaka mpe eza pete mais naye lelo nasukisana nayebise papa est ce que oyebi esika yo ozali oye mpona kozwa traite nayebi papa nayebi vraiment nzambe apambola yo nasepeli na maloba nde elobiki naye kosukisa yo nayebisi ye boye me kokima te mpona kozala na mbongo na ngai me nazolakisa yo na ndeko topesi tata wana masuba eza ya kokangama mpona calcule rénal ezalaki vers mibale ameli lelo moko lobi ameli moko masuba efungwami alobi ke boza bandoka esika wana wana eza nzete te eza nzete andenini ngai na meli voir une heure nyonso efungwami papa vraiment tokokutana koya na mbongo na bino esi kende na yo nzambe akopambola yo nakosala nini naleki epa naye koyebisa yo na communique bongo mpona koyebisa bato assurance oyoki yo moko batémoignage na miso na yo insuffisance rénale traitement ezali oyoki témoignage calcul rénal traitement ezali tout type des hépatites hépatite A hépatite B hépatite C sukisanga tumeur cérébrale cancer ya motu ya cerveau et puis cancer du col utérin cancer du sang oyo ya matrice et puis oyo ya makila oyo ya mikuwa cancer du genou yango nalobi boye tout type de tumeur sukisa nanu ngai cancer de sein eza maladie soyez patient drépanocytose ou bien anémie SS bana oyo autiste oyo autisme ndenge botsukisa maison alobaka makasi hernie discale boza bisika nini hémophile hémorragie interne puis psoriasis l'esclérose en plaque problème neurologique banere ezokufa me bobenga maison motokola kizengi alzheimer okozalaka avandaki na kiti ale bosani na ye kovanda esika mosusu kiti ozalaki nango eza pe nayebi na ngai te eza maladie mabe bandeko ya liboma problème nalobi nango nalobi boye ntango bozolanda message mais adresse ya grand maison eza esika moko boyebi yango merci ndeko na ngai ndengo lokolobisa ngai ebele te lokolo yo moko omoni témoignage ozongi nsima merci eza affrontement monde merci ezalaka nde boye wana alobaka toujours osola toza na bomoi ya kosala eza ebele totika kofingana tosala concurrence docteur Kabe azobikisa hémorroïde yo olobi ozobikisa cancer du sang docteur Kabe abi aosala cancer du sang yo olobi keno ngai bana ya autiste andeo ya komona mama na ngai elodi mpona congotisme deuxième mutu oyo namoni keno asala atretaka baautiste docteur Kabe tolinga musala nde papa nde mama trésor zozolo na caméra musala nde etambwisaka biso merci mama Blandine na dédié émission oyo mpona yo poza mama sociale mama aza koakadre bana bitike bana bato ya mbongo soki otangaki na bomwana te lokola biso na kimokolo osonga classe bato bakoakadre yo baza yango na dédié émission oyo na mama Blandine merci.